Vrai ou faux, président Pepe Kale ou Akufa azalaki na pota na likolo ezalaki aussi la dépassé. Banola ta pantalon minene, ngana tikala omoni jamais na kilote na vinanga. To vana na balcon na na mona et jamais. Abanola ta pantalon minene. Ata moelon tikala ko mona te ya Pepe Kale. Molé na jamais. Jamais de la vie. Pepe Kale abeta journaliste na kombo ya Bole Mokende. Dayi mtaliboso te. Tout le monde avait monsieur Belé invita Siliki tamsusu journaliste a posé la question mo et choka qui est mais na ba aspect mususu spirituellement na mela su mutu mbondo te na vie pour na yebité nani a respecter ba norme ya acoustique bon na ne ba comment obengela on lelo izaka ngana mama mbilia. Cette émission est sponsorisée par Papy le Roi, carte illimitée, Formilia Souka. La maison Stelman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelman vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Ostelmac. Voilà, très chers internautes, il y a Congo Mokili Télévision, Bozali, Ebele partout dans le monde, Bozali Kopé Sabiso, confiance, merci, na fidélité, merci, na patience, Bozala Kanango à travers Congo Mokili Télévision. Très chers internautes, Toyebike, Bissonion Sotolandaka, émission Source des Stars, Zali concept Kitoko Oyo, Ngai Dardentimba, na salle la bino juste pour que tout la Kisarabino, le passé, Yabar. Artiste bastar ya mboka na biso bozali komona elongi ezali pembeni na ngai ezali grand guitariste oyo azali na kombo ya président Lofombo Kamuna base na président Lofombo Kamuna base tokosolola mkie ya yeme mingi tokosolola lisolo ya Pepe Kale parce que après la mort ya Pepe Kale le 27 novembre 1998 apparemment lisolo na ye ebetamaka vraiment ndenge esengeli ti parcours ya Pepe Kale etika biso vraiment na mwa ba fluage ebele na motu c'est-à-dire ba mususu baloba Pepe Kale moto aboma ezalaki mwasi na ye Pepe Kale azalaki kokufa après 3 jours ceux qui a bimi na 3e jour wana succès mati ezali rumeur ezalaki ko circuler na succès na ye baloba ki abeta Bole Mokende journaliste professionnel en pleine émission ezali rumeur etambolaka ti lelo tomuluka vidéo ngo tomona te tokosolola toyoka disque na ye dernier disque na ye cocktail nde mutu eboma artiste Pepe Kale, est-ce que ezali vrai ou faux? En tout cas, très cher internaute, vous pouvez savoir mato, vous pouvez savoir misou, vous comprendre le contenu. Il y a émission où vous allez que ça la lelo pona lisolo il y a artiste ya monene na mboka na biso na kombo ya Pepe Kale. Avant d'appeler ça, invité na ngai parole, tika na remercier quelques personnes où vous allez soutenir ngai. Là, je vois Christian Kachamba 001, il y a Dadi Mombenga levé confort, Mama Amato Motonanzambe, Mama Social, KBG Enfant Mystère, KBG Enfant Mystère et Sika Ozali, Josmar L'Info Savin, puis vient ngai Jingle, Maimona, Oscar Maritou Fondation, Oscar Maritou Mobimba, na pesi binombote nazali na président Lofombo to solo la moi muke li solo ya na ndenge accordé biso interview kitoko oyo d'abord message na bato bato tala yo oh message zaka esengo komona na boy sala bien bamsuta mso sali pe moi temps mona ngate ayoka ngate na pesi ba ona bambote bato to baza siko bazo landa émission partout bozali
na ba air nyonso bozwami o ka 8 ans otala na pesi ba mbote. J'espère comprendre déjà sommaire nanga to annonce nanga na yebisa kiyo ki to na yebisi ba internaute ki na yambi yo mais to ko solo la vraiment li solo na oti to ko solo ya moto yo a sala yo zala na kombo ya Pepe Kale Ampania. Oza d'accord nanga? Oui, naza dispo na landi autant osali sommaire na yo naza wana na ozela biano ba question pour nga na pesa biano. Merci beaucoup. Voilà. Madame Bella Dinganga, yo lingaka boui. Lisolo to kobeta lelo eza plus lisolo ya Pepe Kale. Toke mbala moko parce que ngana kenda mbala moko. Ya na ba rumeur ebele tambola na kombo ya Pepe Kale ti lelo bosala ba mise au point pour toujours ba vraie version ya parcours ya Pepe Kale. Pepe Kale baloba azalaki congolais ti, azalaki angolais. À l'époque tu ba Ozaïr les autres bien en province orientale. Voilà. Père naé azaki à Ozaïr ba benga bango ba boa. Donc papa na azaki muboa. Maman naé azaki Kasayen. Voilà. O pena benga Muluba. Voilà. Donc Pepe Kale de père muboa et maman naé Muluba. Donc congolais 100%. Congolais 100%, mais pourquoi rimer wana? Parce que balubana mboka na biso maininga na pambati. Pourquoi rimer ya Pepe Kale azalaki congolais ti azalaki angolais? Bon, ndenge na yebaki omoni via koli na Barumbu. A place pena bandi ba vina e pena musique zaki na Barumbu. Barumbu ezalaki commune bangolais bazaki ebele. Voilà. Yazaki na bamina e mingi pe bazaki bangolais. Yango ni sala ke bato bazokanse aza angolais. Voilà. Mais yazaki na e congolais 100%. Avandaki nde na miliona baki Goma, Luapula. Mais yazaki angolais te. Moni bato bayebaki lupango wana eza bangolais. Lupango ngo ya fanda kona ki banani na banani ko yeba tamoko. Bon, en tout cas, nous avons la précision, depuis la vérité, tout va le battre. Mais nous avons foutu là, Goma, nous avons la précision, nous avons la mais précision exacte. Mais nous avons que kuna bangolais. Si le roi ya zalaï na milliona, et on peut balayer président Pepe Kale na président Papitex, ba on misato. Ba on de bazaki ba leader orchestre. Ba on peut ba propriétaire donc ba on ba fondateur, maramutu bango trois. Merci beaucoup. Apparemment, l'image, on dirait qu'on s'attache trop à Pepe Kale. En tout cas, ce qu'on dit bien, l'Empire Bakuba, on a dit chouchou ya batutu, presque. Chouchou ya batutu. Tant à côté déjà, apport n'a pas de makasi trop. Et puis, c'est un orchestre. Un plus, et puis, fan. Ba sepela ki presse mokili mombe sepela d'où ba président na ba omisatu ba sepela na makasi. Voilà. D'ailleurs au mona galelo soki na lo fombo boy pour Papitex ndapesa kombo wana. Voilà. So na lo fombo boy. Lo fombo zaki kombo na hote. Non, eza kombo na ngate nga kombo na Mbemba Ndombasi Mankela. Do kombo na ngape na o ya famille Mbemba Mankela. Bon na ba classe ba nini na za Mbemba Ndombasi. Voilà. Donc tant à côté empire pour les soldats na beta on bi baté belé ba déformer ango et ça merci na question na pour belé bato bali ko kosa trop Papitex président Papitex a qui veut bien voilà président Pepe Kale a qui veut bien bango de bazaki bata vita donc lo fombo azaki joueur oyo abeta na vita a sala maman na succès ozaki ancien joueur non combo on a lo fombo ah OK lo fombo azaki joueur ya vita voilà un grand buteur tireur ya ba coup franc ba penalty ya osakanate donc banon bita ba tir mon fima tango na côté empire bakuba puissance à basse nanga force nango et inspiré président Papitex ah mon azobeta basse le roi lo fombo donc azobeta ba kuna yeda le roi lo fombo et avec bien qu'il était ya on a pesa nga kombo ya yoko mona muta dering akeno pesa mutu ya linga kombo ya lo fombo a pesa kuma ka kokoti voilà mutu akumisa dragon oli apesa mutu komo mutu bila ke opesa mutu lo fombo do batu balongola ba
lokuta wana to ekoma otambola tambola o ye mta sala ye mta pesa kombo non nga kombo ba pesa nga na pire temps na koti oyo juna pesa nga ezaka mwana tsusu na boya yango pena na makasi avec énergie ba mise to empire ba yebi na ipse bango nga kombo ne ko lekate po juna pataki na azaki na tido na somta koti fa pesa kombo panange simba te apesa nga koma mwana tsusu so bolandi divisé par deux boyoka pena lobango mwana tsusu nga na boya kango mabe ti lungo nga na bino nga na zaki na dynamique acha Jojo chanteur moko abetaki dernièrement papa oyo na Paris to zaki na dynamique acha ya bana obenga déjà Kamola Bass Godesi Kamola Bass ya on a lobaki te nga kombo na nga babenga nga Kamola Bass le roi président Papitex aza déjà président pesinga lo fombo bo bakisa Kamola Bass o Kamola Bass ya on babengelanga ya on moni kombo Kamola Bass mais le fombo eza kombo na nga propreté le kombo oyo président Papitex invecli bien aye yepe mtalobango na disque wana nani omoni akomo kolo apavaina bakolo. Merci beaucoup le fombo Kamola Bass donc tozali na yo tolobaki mingi tokosola le solo ya Pepe Kale akufi mais na parcours na ye moi ba nuage ezaki pena trop c'est-à-dire les solo ya balabala et bana ko beta ma mingi surtout comme na kombo na ye donc ito yeba frère ou faux Pepe Kale azaki na pota na likolo o ezalaki ko silate. Bon na ngai na koloba vérité na koloba faute pour na na preuve te nga na betina ye président vrai ou faux président Pepe Kale ou akufa azalaki na pota na likolo ezalaki ko silate parce que o asiraki nga avant émission au kozala verdict pe au kozala clair. Oui naza très clair na ngina loba boye omoni nga nazaki mise na ye naki mwana na été nazaki pe ce qui médecin a été donc naki mise na ye par là na koki kokota na intimité à corps na été c'est impossible président zaki munene abanola ta pantalon minene nga na tikala omoni jamais na kilote na vinanga. Donc depuis ofanda na Pepe Kale ti akufi o sai combien de temps Pepe na sali 7 ans presque. Au sali 7 ans pendant 7 ans au sali na Pepe Kale o tikala komoni en kilote te jamais alors et puis na s'approcher na na ba moment wana te na ba intimité wana na s'approcher na jamais ta mokomote. J'ai suivi une émission na landa émission moko ya yo permettre nga na kataka yo parce que na linga na zwa ka moi éclaircissement loba ki yo zaki pena mwana ndako c'est-à-dire bando kota tina kata mais na mona na kilote jamais alors to vana na balcon na na mona et puis jamais abanola ta pantalon minene na ebike azaki na aki munene makolo pene ki minene o mona makolo na libanda ya babouche azaki na ba sapato ekanga lokolo nyoso te ba sapato ezara bakangi liboso na sima ozomona cheville bilo na bana mona ka yango na mais ko kende au delà ata mwelon tikala komona te ya Pepe Kale molé na jamais de la vie ti akufi na tikala omona honte jamais alors ata mokomote discipline wana c'était dit à quoi bon discipline wana eza na éducation aza grand frère na koyate daina bandana no ba question ndengwana verrier c'est impossible ngana ye to daina relation moko kaka comme bassiste na ye arrangeur na ye et puis directeur artistique na ye donc jamais na kenda au delà privé to salate ba kopa libanda to salate o alinga somba car moko boye bi parler moko boye abenga ya kotala parler boye na wa masolo na e bien ote ngana ezela rien que la musique après la mort ya Pepe Kale toyoka lisusu que Pepe Kale en dehors ya succès azalaki nango azalaki pe féticheur ya bane kutu kopesa bato mosusu kisi. Bon en tout cas histoire on a ndeti question na ogonga lelo na vie nanga nga pe na mona ki jamais na ba pratique bon sauf que na yebi kazaki ko sembla na maikari elonga na yebi yango na zaki ko sembla na maikari et bango na maikari ba pesa na ba lumière voilà
ba lumière namona jamais ba mutu ba ko salisa pa pepe. Et ça jour moko pe bo kende Michael. Jamais de la vie, jamais et jamais. Wana na tomboli pena na omela ombondo jamais. Jamais aibsanga ikeo yaka église na biso bien na yebaka que jour susu na tuna ka question. Zalaka na maki c'est la force na bien prise. Biso tonto prière mais ngana o prier na kombo Christ, na kombo Jésus. Ça va, ya bina ponga pe na ono yo ka samba na maikari. Ngape na to yo neto yo ka na ebina ngape maikari te zanini ezani. Mais na to bano yo ka ke eza makambu monde te à part Jésus. Ngana ibse phrase wana. Abina nga réponse a pesanga devant ba mission. Abina nga oh bon yo zo nga nani. Ngape na chrétien. Ngana chrétien. Maikari pa na biso za groupe de prière wana maloba na ye. Et to telemaka to simba ninga na sali prière na kombo Christ. Et là on a bien on a mais que yé amemanga vers Maikari jamais sala ngote. Mama Amanto motola Nzambe mama social ozali musika na Londres sika ozali na passion mboti mama perpétuelle bien qu'en retard en tout cas santé zalaki malamu te très cher internaute tozongeli musala kaka lelo. Voilà première question nanga déjà za consommer, deuxième question nanga za consommer tokei siko na likambo etali rime we tambolaka parce que ngana luka yango tina ba internet vidéo wana emona teme nazozongela wa chaque fois que mai eningana ka pamba te lo fombo vrai ou faux Pepe Kale atabase journaliste en pleine émission yalo ko ndinga na asalo bona ebisio ke no lo fombo na lingi na mona nano lokolo na yo betinga mbata yoza parmi ba soldats ya Pepe Kale vrai ou faux Pepe Kale abeta journaliste na kombo ya Bole Mokende. Ngape na yokaka mais na mona te elobi nango yo na mona pe image yango te na yokaka nenga nalo yo yokaka na munoka nani batu kaka ni même na yemoko ni même na ba membre na biso orchestre kana ba bala mais na tikala mona te. Bon à l'époque le président a donc une émission ana ezaki be émission eza personnel yemo na ok na nga na zala pété une émission na yokaka sangolo mais na yemoko boyi na yokate même na membre mo ya groupe na biso na yoka lisolo bonte na yoka nga ba bato o amena sakabu o salaka bu ngana tikalo mona te na yoka pété abeta problème kendité en pleine émission ko menacer tamsu na yoka menace na yoka pe ko beta menacer pourquoi tant yoka ka menacer que pour quelle raison na ebite ni za kana be émission tamsu journaliste a posé ba question moko ezaka soka salaka ngo ezayi mtali bosote tout le monde avait be monsieur Belé invita Siliki tamsusu journaliste a posé la question moko et choka qui on ne sait jamais na zala raté eza nango possible et salama pour tout le monde ango mutazo le kan émission amoni que journaliste a posé ba question mo mabe a sepelité et à réagir mais na monate na zala pété mais c'est lobe photo yoka ezala que parce que alinga ki atombola lokolo ezala ko bomba ba pota yango wana alukaka gifler problème ki na ko affirmer te pona zala te na yeba pété en tout cas na zala te na monate na yoka ka ke pola na ba question hein ezaka te ke soki pona nini na pona tala be mission ngote ba question na ebite question nino epesaka ikanda na ndimite ke pole pa ko simba Zota Pepe Kale boye na limité lo ba question kaka omoni ki sasa oyo batu ba créer ben fort nga ona zo biso boye ba créer langa ben fort belé mutuka so aza jaloux na yo aza capable surtout so azala no pembeni aza capable obetela mutu de solo mutandini or que ça faux malheureusement toujours un peu courage au senga ba pardon te que ngam na kosela tel kamboye omoni kambone renyaka oya Pepe Kale ngam na kosaka eza rare na Congola salango tout monde on na bamboka msusu mais pas na biso awa soki mutu sia koseli mutu likambe panzani pe ya vandi ne pas l'aise Jean atalinga kufa jamais oya koloba ke non avant na kufa bolimbisa nga na kosela mutu boyeli akufi ne ka ba kenango ba disque nyonso ya Pepe Kale ezaki na succès divisé par des aki na succès cocktail écoute koloba te wana penza ti lelo soki batie générique wana on dirait nzembo moko ezobeta kaka sikoyo secret d'abord ya succès ya Pepe Kale à part travail ezalaki premièrement
azwaki chance ya ozananga premièrement pourtant tout ça divisé par deux ezaki entré nanga na Empire Bakuba na ye na vague moko boye musicalement nan et puis il y a son toke na studio salaka son nango mais Pepe Kala ye na petit moko salaka son asengi pe monsieur Koko alobi ke bo travailler na ye pour petit pas salaka son ya bi son ya groupe déjà fusion wana et ça là que et botambo moko bien et puis wana na 18 par deux na bandi à la longue na yeko zo contrôle ya groupe donc na biso ke komi ke na studio ngam na oloba ndeti surtout que na disque le cocktail donc tout le bagaka na koloba nini bato bamona ngandi te fanta lokola muta loba trop mais en tout cas une grande partie du disque onezanga conception arrangement programmation basse caisse claire et obetaka drum wana caisse claire et na mixa yango ngam na mixa na masteriza donc cocktail wana ne ozolo bageti le loso do beta to basepela et ça nga plaisir pour wana zanga deux ans musala nanga fruit nanga donc Pepe Kala avait confiance nanga et puis il a disque Empire te il a disque Pepe Kala en solo voilà to utiliser moto nga na lingaki donc il a le fombo na ça disque nanga en solo pour na ba musicien donc nga na sala choix ya une grande partie ba musicien Empire Bakuba et puis na luki ba mission nga na sepelaki pour ba interpréter na kati force ya disque wana yango eboma Pepe Kala vrai ou faux faux na oloba faux nanu po eza lowa bazoni ye musala nanga yana lobi yango faux mais na ba aspect mususu spirituellement na mela su mutu mbondo te na vie pour na yebite mais boye physiquement na lobi faux po na disque wana na bunda na niveau mona monate de so mutu lobi bongo anié effort nga na sala na bosana nga sumna ki coopérant na disque musala nga sala na cocktail po na cocktail nga zalaki même coopérant le coopérant c'est-à-dire ngam na créer cop wana Pepe Kala vandi na ye ndi ya vandi na ye nga na jouer entre bango ba sur la po disque on sala donc naza pour beaucoup na disque wana et puis na pesa les meilleurs na ngai yango no mona résultat wana azwa ki temps koyoka nga c'était une première cocktail on ezaki na combien de titres cocktail il y a 8 titres ils ont générique Yani Michou Mutualité Saint-Paul Sundiata Mathieu 77 Pinos Kabuya et puis tout ça là reprise ya Yani instrumental ambiance nini bozali ko gérer ezalaki ndenge nazaki père moko epe street kanda ou bien azaki ba père ou bazaka bango courtois ndenge nayeba tosala témoignage ya papa wemba bi papa wemba kutu soki bofandi on dit mwana mukie bon Pepe Kala neti mwana mukie te différence ezalaki kaka ke azalaki na personnalité hein mais azalaki bien de personnalité na sens te ke azala naloba nini azala dur ou bien kanda ou bien ami kiti sakalwa mwana te azaki pena normal donc so devant nae ozala pe déranger te ozala déranger te ozala pena bien bo vanda kitoko asolaka bien donc révélo peut fanda ndako nae ne fût qu'une semaine non jamais de la vie bon nga d'abord nazaki nanu awa moni pa okutinga eza parcelle na so familiale panga na botama donc omoni grandeur à chambre yango na ba chambre na biso o papa na biso atikela biso donc nazaki nanu à l'aise na parler na biso nanu so ça ngande na yo vanda pa moto et puis père nanga dit merci na pesi merci nanga na kenda congété na vie nanga moni bana mo bala ka botama asala une semaine pas oncle kenda na matadi so pa ya na bango nga esala mate nga na botama pa na biso ti tana koti Empire Pepe Kala julinga parler na bandal tindi leki na eka pe espérant abi espérant que no benga lo fomboto moni ndako moko ya vida pona lingita vanda musika dona koma vanda pembeni na ye c'est tout donc ngai na vanda pa motuté
so mutu akosaka bino un jour que le fumba vandaka pa nanga akosi sauf que tant comme l'empire bakuba neto bana osaba voyage à poto ne ezalaki boke quelque part bazolukela ba mission hôtel teme producteur a coopéré na bato na ye mais yanga pe bana osala maka différent nga ndeti na Suisse ezate que producteur to komi boye vena nga chibwa azwanga na sala une année 2 mois na ndaku na ye na Suisse tokena na Washington États-Unis vena nga Michel Lukubika ayiko senga nga pa pepe karabi na lingi lo fumba za pananga na ndaku. Donc salama na Suède vient na so Sancho na pese mbote to komi boye ba mise ba okela banda ku yaye na fongola ndaku na ya pese. Donc par là na koloba ke batu et puis na Paris tant na Paris na vanda Paris go makengo mais awa na kisasa nde tozaka boye na kin ntako sa hotel lo fumba vanda pa na biso ça 2 jours faut le vérité ce qui vraiment kosi ce kaka kosi to 4e émission ngai na désannoncé c'est ko zo bangala lo fombo Pepe Kale azalaki mtomaikae vrai yo moto lobi yango Pepe Kale après côté asalaki succès makasi parmi ba disque na yezaki disque asalaki succès le quoi côté ezati parce que yo tchaki be fort spirituellement au boy ko côté là Pepe Kale azalaki kokufa ce qui a polé après 3 jours ni succès makasi na yango kutu emema liwa na ye d'habitude ce ka kufi 3 jours faut et alamuka mais tango ya mbalo ya kufaki alamuki te mwasi na kubanga wana yango esalaki ki akota na chambre alamusa ye kokota na chambre nde ebebisaki bikila ya Pepe Kale emema ye na liwa vrai ou faux? Faux. Obi on a lobi fomba mo pani nazwaka chance ya ozana bande de l'école na bande de l'école togi na prof mo ebisaka biso lobi mbemba ponga na classe comme na mbemba so ngo réussir na examen à choix multiple babanana ko effacer ba fausse réponse ya mo na bandimba mo na faux pour mukolo omoni question na akufa saka 3 jours mais nga siko mukolo Pepe Kale akufa nazala na ye na 11h du matin to vandi to sola. Donc il y a on a bien faux solo na téléphone et tout solo en face nanda kunae to vandi na ye na 11h to sola abina ngakutu vita omuningati okutinga omuningati la vidéo ya match donc naza avec libien mikoa voilà donc naza na ba bia vita donc na passa la journée na so lo salate na tala na ba binyo so vito et salanga plaisir donc azaki avec libien ngape avec libien dimanche nango fallait vite ebeta na dering wana toza samedi voilà donc samedi wana na 11h nga tozana Pepe Kale to sola abina nga luka masane moko moni kake sana pese mbote vers na Bordeaux veka albi luka kake sazo lo batro albi soki vita a gagné ka de ring a peso benz na et puis yozo luka benz en fort o luka car coûte fort mais ozo le la ba makolo lembi ngabi mais ça tombe bien na luka vika ke ça pona boto le benz na soki vite a gagné voilà na oboto le benz so imana gagné siko atuninga boyo siko so imana gagné o pese nini ngabine vieux ebiti bas nanga na soma na faila na misu na bino na soma $1500 vieux za mona poto yebi valeur à 1500 au sombani na poto à l'époque déjà alors so iboya ça tombe bien bas no eza valeur keno lukai bato tu babeta li solo na banda lelo yebisa bango eza faux. So batanga ki chik ba yebi avozo na choix multiple ba bomana ba fausse réponse obomi ba faux après otikala na moko biede place okozwa donc réponse na nga ya lelo na bandi roide ba te belé ba comprendre que wana déjà za lukuta pour muto akufa 3 jours c'est que nga na 11h to ngato solate c'est que moi sina que no la musaibo abana oze la fallait 3 jours ko c'est que ça faux voilà donc makamona tout eza lukuta za lukuta ponga zani na 11h ngana comprendre que za lukuta ngana 11h na zo ibisa na 11h ozala na Pepe Kale na 11h tozali na ye na 18h
18h30 atindeli nga siko chauffeur ne na ndako chauffeur na ye alobi tokei do fallait tokende mpona aire wana nga naki co-réalisateur ya clip cocktail do tosala clip wana na RTNC na vie na biso le grand réalisateur Nzuzi Ngoy monteur ezalaki vie na biso Tsakala Noso Ibrahim na pesi mbote kotazali donc tozosala clip wana nga nazangaka te tous les jours comme co-réalisateur et puis assistant na montage pembeni ya vie na nga Ibrahim donc ngam nazo expliquer que Tchaboye a place wana zo boye awa kale boye c'était ngai donc tous les jours vie kala tindela nga voiture na ba 18h ba zwinga to kei na studio to travailler na 21h atindeli nga subilo wa kolia et puis tongo tozongi comprenez maintenant ça voilà. Donc ça faux. Donc moi c'est Alata Albert Pamba, j'espère que famille na est takaye kutu que non yo ki kota na chambre na euro pourquoi parce que via ça la 3 jours et yo kuta na ki na vie na 11h via kufa na via kufa na 23h moins pour na 11h tozaki na ye to sololi na ba 19h atindeli nga voiture et zwinga toke boulot na 21h ba 21h atindeli nga bilo akolia avant na ye na ndako atindeli nga bilo akolia et na ba 23h nda sala crise cardiaque maintenant on oublie solo match bato baloba peke sous émotion ya match nde bomaye lokwa zaki muto munene akukaki tension te apparemment fait club pola kapo ya zaki fait club mais fait club poli dimanche wana pepe kala kufi déjà samedi kutu nde ba joueur a vite ande ba joueur a vite ande muto kolobaki ba pola po membre na ba po ya zaki membre ya vita alinga zaki fanatique et membre ba joueur ba yaka wana ngalelo so na zaka pire Jento Kambala na pese mbote c'est grâce à Pepe Kale pour Jento azaki joueur a vita au Pepe Kala linga makasi et puis ngapelo wana na linga po na bale na biso na Congo to matato kita ndenge salama na Ronaldinho na monde isaka Jento Kambala un jongleur joueur pour tout le monde ba jongleur ebele ba ko beta bale te mais Ronaldinho a beta bale biso pa na Congo eza Jento Kambala un jongleur a beta bale na mboko bato ba yebi na pese mbote de soto na ba infinité on a makasi po kaka na Pepe Kale do Pepe Kale zaki membre vita ba vita pour la match wana kaka po na liwa pe ya Pepe Kale ba joueur ba zo beta ba yebi ke Pepe Kale ko moral e beba yango moni deli nga zo mo occasion na a beta biso jour ango. Voilà, très cher internaute, to comme ibina biso presque nasuka, très cher internaute, to sali exclusivité au juste pour que to songa bino bato bozalaka na moi stock ya ba rumeur na ba tuna bino par rapport ya parcours ya Pepe Kale oyo selon rumeur abeta journaliste polemo kendi pour Pepe Kale oyo baloba ki azalaki congolais te azalaki angolais Pepe Kale oyo azalaki kokufa après 3 jours à Sekwinde à sali succès Pepe Kale oyo azalaki na pota na likolo Pepe Kale en tout cas to yaki et pas ya artiste oyo a travaillé ki na ye oyo azalaki loko moi la ye apesa biso moi ba éclaircissement na ba rumeur to ba sautage oyo tozalaka na wana mutu to komi presque na suka un message na bato nyonso batali yo na bato batambolaka na ba fausse information sur président na yo Pepe Kale et question na nga ya suka tango banonsaka yo ki Pepe Kale akufi émotion nyonso alaki bozaki choc tala nde na auto lobaloba wa moto bozaki na 11h na 19h atindi chauffeur na ye personnel na voiture na ye zuyo et puis ok travailler pour na ye butu wana mobimba okati musala na ba 21h atindi lo bilo arolia et puis ozongi na ndako nga na zongi na ndako ba 0h15 na koti na ndako 5 donc 2 minutes après chauffeur na zongeli nga liswa lobi na koti présence ali crise ba me maquiller na hôpital za ndako te je me suis décidé on a déjà 0h passé or tozaki a couvre-feu après souffrir maladie non azaki maladie fté ezaki problème que asali crise cardiaque
mutu nyonso azalaka na moi eloko edérange ake souvent mona mosusu tension mosusu azalaki po akufa ezalaki malaria oyo bano azwilaki mpe traitement pa vie na biso ngimbi na bandali na pese mbote pepe kala melai bakinimax nayebi tokusomba yango ezalaki flacon moko ya bleu asilisaki yango mpe epuis tanto bana osolane azoyebisanga bon kire esili mais nazoyoka basifflement na matoi eloko bana oloba nanga yango wana c'est tout. bana respecter baconsigne ya docteur Bon parce que baartiste ebele banégligeaka biloko wana ye déjà azaki na badiscipline azaki na badiscipline à part nde kolia wana nde bon azaki monene kolia bana olia pe fort ta mosusu ko manque discipline na kolia mpona monaki kote kolia ezalaki blague te mpena bana kolia pena vi aliaka tu misuni bandunda bapondu makayabu fufu kwanga loso en tout cas azalaki moto ekila te azalaki moto ekila te kutu na ye bavoyage mo tokenda mbujimai abi na nga mpo ye ayebaki nga naza compliqué na kolia nazala moins exigeant na makambo ebele ya kolia tanto okende na nzela yebisi nga lofumbo yebi ke toke na mbujimai epa na biso oyebi ke kuna nga na mokonzi baolambela nga mbwa ayebisa nga bongo alo nga na mbujimai natikala kolia te eloko tuna wana obanga wana omonaka neti batie mwa sosa mbwa be balami mbwa donc nakoma kuna nasombaka nguba lipa na koka ti tozonga na boya pena kolia nazobanga kaka nazobanga donc pepe kazaki nekila te et puis moi sina bana oservir ye so boke biloko ebele na mesa biloko ebele omoni pena kuna bango pondu ezanga te pondu pena ya mai wana c'est tous les jours ezali et puis babiloko oyo azalaki biloko ya mike mike mwa kuna basali soso kuna makayabu et puis azalaki na vie moso totambola ne aza na barendez-vous ebele ya kolia boki place moko bole boki su place moko babengete bino bole makangu ekoma te nayebisaki oyo na ebanda nga na ye tosala vie artistique ntango anomemo déjà bolie ntango okendaki deya kolia jamais pas likangu jamais de la vie nzambe azomona jamais de la vie jamais pas likangu te eza kaka barendez mutu abengisaki ye ta mosu prêtre moko boye ta bokende kuna baservir bino te boleka mpo nga nakomela sikoyo kotambola nde na voiture donc ntongo so etani na bimi na ndako na wana sokoli na ye totambola totamboli ti erare mpe koki aya depose nga na répétition yake na ye mpo na dernière minute abana okota sous rep te baki na baproblème bango entre bango baprésident ya bana oya ni sous rep te wana mpe moye biso tuna eza te nde baloba kaka epuis nde toza boye makambo ebele oyo eza mpenaka administrative manga nayeba ye te mpo na ye kaka musicien banosalo nde nini yo otambola ye na président yo otamboli na ye baye batiki yo na répétition ye mo atiki nga alekani na siko sentiment bato oyo babanda ye korecevoir o na répétition na ere wana obanga mabe moto awuti na président osale nini kabila oyo moso ebomisanga kuna yango wana osale nini mpo nazalaki na président bomoi mpe jip ne ezobaluka etelemi gbango nga na kiti ye ademarake na ye siko bino tu boya vers nga ndeni yampa alobi nini yampa alobi obunga mpe seri wana tellement moi jeunesse omona mpe nga mpe na tu na ye ka siko botika mpe nazwa ta oke bango bayoka nera kosakana te elo babilo moso ebomanga na mpire yango wana bo ezalaki kaka bomwana mais ezalaki nango na ndenge ya bakanda te ebie lolendo te ka mwana moke na ye boye toye na vie kale yo mbamo oyo tuna ngai mwana bivi pesanga mwa ta nazwa mwa voilà siko danger na oso ezalaki tanto tina pepe kale bongo na butu na travaillaki na studio nga bana obeta na mpire mais naza ingénieur de son na travaillaka na nga indépendamment na bastudio na studio na utaki kosala na butu bafutaki nga ti totamboli na pepe kale bongo naza ta mosusu na $50 na nga tanto koya na pire ya kitinga ke na ye me nga naza capable kosomba mfumbwa na nga bachelinga kwanga makaya buna biso bango kote wana banyonga euti na poche pepe kale kapta osala peti oboye bango wana mia kosakana te na pesi vie na nga Elvis Kongo vie na nga de mbanza na pesi mbote po vie na zaki bongo ye mama damage omona ta akokanga motema te omona apeti neni pele pe vie na wote sikoyo pepe kale aka na de danser na ye moko bazaka mibale wana moko Dokolos na Jolie
Bazaki 3. Bazaki 3. Bazaki 3 au départ. Donc au départ, Izaki et Moro, Bayozo Joli Bébé. Après, Dominique Mabois. On a kutungana na Côte Empire. Na Kouta Ibango 3 wana. Et Moro a Koufi. Tant Moro a Koufi, allez, Dokolos ça teste, Bajuye. Bajuye Dokolos. To continuer donc pourquoi ka bataille na bango en plus bazaki ba trop pembeni ya Pepe Kale na clip union sa Pepe Kale bazalaki figuré bazaki na bango trop pembeni na etende bato balobaka trop pembeni neti nga na komaki trop pembeni na ye pendant que je lui bazaki en vie Dokolo azaki en vie Dominique azaki en vie mais trop pembeni na ye wana bato balinga ko gravango Pepe Kale azaki stratège oyo a comprendre que ye aza de corps relancé. Voilà. Azana masse corporelle au sakanate. Sikoyo bato ba mona ye na podium na bato wa mikuse e bana sala déjà spectacle. Yango wana préféré ki système wana stratégie kaka. Bato balobi bango nde basimbaka kisi na ye, zaki kisi na ye. Nga petana ki libanda na bana mona ba onditi ba mystérieux na vie na nga bato nyoso mikuse même mana ba mapasa mona ka wana ntimba na nzuzi kala to banga bango. Mona keba so beti ntimbo bela ovimba maboko eza lukuta ezaka nzambe mtasala ke mutabota mamukuse nzambe mtasala ke bato babota mapasa nzambe be mtasala ke muto abota mandundu me baza batu ndenge mona biso lo différence ezaka nango te bana baona puissance te ba ka ndeti biso ndeto aboy de oui toza na puissance to lo ba nzamba tshela muto na mutaza nango mais puissance o neto kanza maléfique ou bien mystérieux ba extra non baza batu ndeti biso Batunde biso to vivre na ba joli bébé aza mutunde ti yo ndeti nga Dokolos de même a raisonner ndeti yo a raisonner ndeti nga nyoso yo sala ya osala donc toza batunde to na musika nga bena wana kanza bon metana côté empire oh to comment vivre na vie na ngai Moro ya Rodi paix à son âme oh via na linga nga minga pesa nga kombo kutu Saddam Hussein ponga depuis kala na zaka na linga bato ba opprimera bato te bato ba matela bato na linga bango te nga abano be nga Saddam po à l'époque na bano supporter Saddam Hussein donc tant ba guerre wana golfe là nga linga ate mutuka ko mutavandi na epo yoza makaso ya menacer na sepela na ngote et puis na loba nzamba pesa nga musala ya bien aza musicien passé sona ki soda nde mabe nde na sala na sala ki justice ça même gouvernement tindanga. Merci beaucoup président Lofombo Kamuna base kombo na Evre Zali Bemba Mankela donc oza muta Congo central to comprendre déjà to comme na biso na suka ce que na moi ba dédicace avant na des annonces ouais ba dédicace goza ngate na bani na yomoko ndenge ozui tanayo ya déplacement tiawa vraiment merci kana benga ba ba héros donc azande tinga na musique ya Congo oyo ka générique ya Bill Clinton edenda ka oyibite ngamna beta e basse oyo ka fera zoemba ala imazo ngam oyibite ke lo fumu da beta e basse oyo ka karma pasali mama ye mo ngamna beti basse o ka beta kaligula lo binga ngamna beti basse mais yo oyeba te donc moi question mo ke ilinga lokoza héros dans l'ombre oza muto umeli na sima makasi phénomène moko ye na temps ya confinement oyo acoustique pona yo acoustique ezali bon acoustique eza normal mais eza kombo oyo au départ eza non électrique de babenga so babenga guitare acoustique c'est que eza guitare moko eza électrisé te eza ekoti na ampli te départ nango yango wana mais biso na Congo to bambaka bakombo ebele na place nango te voire même bayobetanga lisolo ya frigo obi ke frigo ezalaki marque mais lelo biso ba frigo bamba nyonso atani no somelanga frigo donc Congo to mesana mama ndenge wana neti poisson donc makambo ebele Thomson o nini donc eza kombo ya elo momi babambia vadio mambenga vadio aza mutu mais lelo bandika pe belé vadio donc c'est comme ça Congo to botama ndenge wana donc acoustique ezali eloko moko yo so balobi ke le fomba obeta na acoustique c'est-à-dire le fomba na rien na basse nanga eza électrique te na ozanango na ozapena ba chanteur na bazo yemba sans micro to yangwa nde obabenga acoustique bon
avec le temps ba guitare acoustique est comme électrisé donc comme que guitare acoustique mais pour ils en a son ya bien bah c'est tout à fait normal différentes acoustiques nous c'est salami mutu abandango papa Wemba Ferrego la zui Kabosi abeti JDT abeti presque na ba comédien ba koti na acoustique yo en tant que professionnel ya musique na biso guitariste ya monene mboka na biso wana ezalaki ka parenthèse to fongoli to so kanga wana pour quelques minutes nani a respecter ba norme ya acoustique bon na nde ba koma obengela on lelo ezaka ngana mama Mbilia to sala acoustique moko na auto benga acoustique na choix te pesa Congo ezalo kwa tano na France na bina mwana moko yelanga single wana mwana nga c'est quoi ça c'est des maillots de corps ba bien on maillot de corps ngana bien c'est ngana c'est merci mais na bien on single pour ça na zongi kin na singi mwana yelanga maillot de corps ba mwana nga aventurer ok c'est normal mais acoustique ya solo oh ngana to ça na Mama Mbilia Belle na émission ya digital TV acoustique ya solo ya ngwana oyo ezaki eza triqueté donc c'est-à-dire ba onions totali ya ba Ferrego la confiance bimisa lelo acoustique ndeko na biso nono Fuji eza acoustique te eza juste moni ko banga no te eza bakoki ko apprendre na ko yipso ke eza triqué eza ba acoustique ba ke ba mutu pa ko bebisa ni pa ba bandeli ba bongisi te bon voilà bon c'est tout à fait normal oya biso na obenga ngo po ba obenga acoustique live acoustique yango biso saki na Mama Mbilia Belle c'est-à-dire nga na ye na basse nanga Mama Mbilia Belle azie na micro na ye drummer avant na drum na ye na guitariste alors to bano beta Tito Silisi donc il dit vrai pas de commentaires pas de onini yangwana autre tikali wana ezaka ke batu pe batu basala ngoti baya basali après bakena baonda ngana bano bongisa et puis na bengi musu yaka wa place on maiga mazongi boya ba on so mutabi maiga ba maite na odana contrôle na onde ponga tim na ba studio mais vrai acoustique ezaka moko auto salagi na Mama Mbilia Belle oyo ezake d'ailleurs meka eza examen boke na digital bino pe bosa mikolo boya comprendre que kokana ka te pona ozala te. Voilà, nous sommes presque à la fin. Merci na Christian Kachama 00 V où ils allaient moi d'anniversaire nangai donc le 27 juillet anniversaire nangai. Oh là là. On a pété peut-être mais na pesika ba bon anniversaire, ba bonne fête na yo. Merci. Ce qui au chabiso na temps na oliata brochette mo so ko chaba. Vous en a confiné. On a ba olongola confiné le 21. Ah, état d'urgence. Ouais, il y a problème ité. Ah, on a venu ça nga bien Lionel a bungsinga mo place na nga polo ko to mesena ye. Na ovana na Lionel na mela nga tambula minga moko na garde corps te. Mère P ndia zana kinité. Mère azana Paris. Il peut confirmer kangi kuna. Sur le 21 on me fongwami sirma avion liboso ka bambote nanga yo ba questionner za tellement riche et qui misinga me bambote au moins te ba questionner za trop riche et singa na loba donc normalement yo faut ba ça là yo chaîne comprendre pour yo aux assumes des missions te ba questionner za trop riche et zo singa ko fongwama yo izo senga uzana mission donc yo boye simbate yo fena fo chaîne ba chele mission mo désert d'état o yambine tingabo to bandisi ko fungola pena ba po biloke bele fungo mite donc na konye bambote na yesiko lokana utena Lionel na yesiko na femme nanga pour femme nanga peso mbote pa ozali Blanche Mbemba na bien ke monde na motema nanga na baksaka mosa zanga mbanda voilà. Donc il y a la grâce moi bali type moi il sali que il y a dans badate na pesi mbote pa ozali na pesi bibiche na Paris il y a les blancs mondele na pesi mbote pa ozali na pesi ma frontalo bureau privé na Paris wana pa adresse fandaka na pesi mbote na pesi pe vena Marigo Makengo na pesi Mamila Douce na pesi ya muntu coach Mamadou Polondo na pesi Adolungu na Allemagne na zomona na Londres wana na moni José Salai na moni Aimé Moubala Kika na moni Katipala na moni Defis Masevo Tour du monde le millionnaire Asika na moni na ye na Belgique Serge Kambankuna na pesi pe Aimé Moubala Kika directeur sans oublier na ye na Angola na moni
Testa Rolls, le vrai Njiloa ya solo na peso bambo de pa ozali na ken États-Unis venanga Michel Lukubika wa vantsanga na palais na Washington na pesi Laurent Kadogo administrateur ya mouvement oyo na ye na Suisse na moni venanga pe Chiboji Baba vandisanga inane de mois na ndako na ye venanga Sancho na Suède na kobosa na jamais Bruno Lubika mbonga propre et puis na Londres wana na ko bima ngote pona mona l'archevêque de Bandal azawana l'archevêque de Bandal auto benga Firmin Firangoma wana jamais to bosana na PCP président Rachidi Koupa Mbote poye aza muto atikanga te de tous les jours et de tous les temps mbote na yo kama mvua malekole. Cette émission est sponsorisée par Papy Leroy, carte illimitée, Formilia Souka. La maison Stelman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Stelmag.